Konzi ya kala ekolo mwana mboka Joseph Kabila Kabange asakola ka mobeko likonzi tope constitution ya ekolo Congo démocratique mukolo mwa elenga muzali koya ekokokisa mibu 10 tope 18 ans bosi bete Joseph Kabila Kabange asakola ka mobeko likonzi yango le 18 février 2006 sima yango koleka na referendum oyo bana ekolo Congo démocratique ba monaki ya solo ete mobeko likonzi tope constitution yango ezali penza malamu zokande mukolo molelo ekolo Congo démocratique ezali kotambisa pesana mobeko likonzi yango zokande na nzela ya mobeko likonzi tope constitution yango ekolo Congo démocratique asila kosalisa maponamia tata mukonzi ekolo oleke na maponamia bantoma bituka tope babongi mbeko mbala minei wapi maponamia tata mukonzi ekolo ya suka oyo mauta eko salema mukolo ya le 20 décembre 2023 naboye mobeko likonzi yango tope constitution yango esalema kisima ya bana ekolo Congo démocratique ovanda na ekolo sud africa mingi penza na mboka sand city na tina ya kosi li samubulu tope bituma biyebizalaka na mboka wapi ekolo Congo démocratique kabona kana biteni minei na ngambo mosusu ezalaki mbula matari ekolo pe na ngambo mosusu baye basima mandoki lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana totika lakaka na ngambo ya mobeko likonzi tope constitution ya ekolo pona koyebisa na bino te elobela lokola Congo tosolwaki lelo na moyi politique fogas kokelemene oyo azali bongo moko ya moyi politique ya lingomba politique ebengami nouvel elan yoka ndenge abetaki lokole na tina ya constitution yango alingala tokoki koloba ete babengaka yango boyokani ya bana ekolo na lolenge nini bayokani mpona batambusa mboka na bango. Constitution ya mabe ezali constitution oyo esalemi sans que e tenir compte ya buyokani ya bana mboka. Ozwi mibeko ya bapaya buyeko aplika yango na société na bino. Nde mobeko ya mabe yango wana. Mais soki mobeko ezali reflet ya pacte social oyo baimboka balingi le yango bokosala na kati ya mibeko na bino le yango babengi mobeko malamu constitution ya malamu. Alors soki tokei na réflexion na lolenge biso tobikaka constitution na biso ya solo eske ezali ko refléter bosenga ya biso baimboka otuna ya monene tokoki komituna yango wana to ezali mibeko ya bikolo mosusu oyo wapi bato ya mboka na biso bazwaki pe ba aplike yango na mboka na biso. Na kokende koyanola na motuna wana na koyebisa yo ete ezali dans la plupart des cas ba notion ya ba ekolo mosusu le wapi lokola ba intellectuel na biso elite na biso batangisa bango pona bazala na pensé makanisi ya Occident bakendaki kozwa makanisi wana ya Occident po ete ba aplike yango na baimboka oyo ya bakongomani. Il est vrai que ezali na makambo mosusu oyo ezali universel oyo tokoki kobika biso nyonso lolenge moko na bamboka bapaya. Mais ezali na ba particularité mosusu oyo géographie na biso na histoire na biso na culture na biso ezali ko différencier biso na bamboka mosusu parce que biso na science politique tulubaka chaque état a sa géographie donc chaque état doit avoir sa politique. Avoir sa politique c'est-à-dire que avoir ses propres lois, c'est ça le problème d'une bonne loi. Une bonne loi, une bonne constitution doit s'adapter à des réalités de la société sans que ezala copier-coller mimétisme ya kozwa mibeko ya ngambo mosusu komema yango na ekolo mosusu sans tenir compte ya ba aspect na autre société awa. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.
Bokutani ya ba mama ya lingomba ya mouvement de libération du Congo na sal garamba n'espace tembe na tembe. Bozalaki na tina ya koyanola na table ronde e yebongi samaki. Na bakambi ya Ligue nationale de femmes pe Ligue provinciale ya Kinshasa ya mouvement de libération du Congo ba bakutanaki. Pona kosa la évaluation ya processus électoral na ngambo na bango ba mama ya MLC. Bosengil koye bate. Nanzela bokutani bwango mola mboka Denise Villa wazali bongo mokambi molandi ya ba mama ya MLC. Secrétaire général ya MLC F Bazaeva Masudi pe mwana mboka Christine Epuluke bango pe bayano laki na bokutani bwango ba bazweki maloba moko sima na moninga pona kolakisa boye bibwa bango na litomba ya kosunga ba mama ya lingomba ya MLC kolanisa mana maloba ya mwana mboka Fifi Likunde Mboyo azali bongo mokambi ya ba mama ya MLC Kinshasa yoka lokole to yaki poto evaluer processus électoral to monike ba mama to pesa ki ba candidature mais to bimite to zui vraiment ba basi ebelete na kati ya parti ba femme élue que ce soit na niveau national que ce soit na niveau provincial que ce soit na niveau ya ba conseillère municipale donc to monike rendement penza eza malamute na yango to yaki to évaluer processus to kende kindenge nini to kende kindenge nini pe to pona nini résultat oyo na structure nyoso ya mokili neti biso na kati ya parti politique il faut to évaluer processus wana est-ce que et ça facteur interne lié na katia parti facteur externe ou facteur organisation mandenge ba mama batei biso parce que to benga ki pe ba mama na biso ba expérience makasi tel que mama Eve Bazaiba mama Christine Pouluke ba ko expliquer biso ba partager na biso ba expérience na bango ba ya ki ba loba ki pe ba partager pona mama Eve Bazaiba o to simbi ya motuya ya lobby plus to utiliser plus photo opérationnaliser ligue malamu sur terrain et comme apenzati na niveau ya base to appliquer mingi multiplication et addition to kangamato ina biso to salaka musala ya parti et puis pour na mama epuluke ebisa biso que il faut to anticiper sur les événements. To monique, est-ce que l'élection Oyo il y a 2023 to anticipa ki yango? Est-ce que to banda ki yango un peu plus avant? To monique to banda ki penza mingi avant. Na yango na mailo ba pesi biso ba mama wana, ba mama na biso a parti ya bakonzi, ba pesi biso. To monique ba par élection 2028 to bandi yango lelo. To bandi yango lelo poto zo ba résultat ya malamu. To bandi yango lelo, c'est d'abord biso travail nini ya makasi actif auto salaki pour pesa biso ba résultat. Oui, effectivement to zana ba regret, il y a quelques cas d'irrégularité, processus nyonso salemi ezaki vraiment na ba irrégularité makasi, mais en grande partie est-ce que to bandaki avant to bandika ka quelques une année avant élection. Ya solo na nzela bokutani bwango boyebate boko ba mama azwaki nzela tope makoki ya kotuna mituna epai ya babiangami ya bokutani bwango na litomba ya kosunga ba mama bazala na boyebi na mayematali processus electoral na kati ekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na etinda ya mwana mboka Peter Kasadi oyazali bongo ministre ya interieur mwana mboka Ibanda oyazali bongo chef du bureau ya commune Ngalema ye autaki kosalisa musala ya kovandisa bureau d'âge ya ba conseil communaux wapi bureau yango ekokambama na mwana mboka Ferdinand Yangayai Kore pe balande bayeba bale bazali bongo mokoko manoka peti bwika bosimba ete bureau d'âge yango ezali penza na misala misato oyo ekosala ya liboso ezali bongo kofandisa bureau définitif ya mibale ezali validation ya mandat ya ba conseil communaux pe ya misato ekozala bongo règlement d'ordre intérieur na boye mwana mboka Ferdinand Yangayai Kore oyo azali bongo mokambi to pe président ya bureau d'âge azalaki maloba te yoka ndenge abetaki lokole mpona koloba poi nasengi nano merci mingi na mokonzi ya mboka ndenge nano bakanisi kozongisa makambo ya bakonseiller municipaux mpo bakomi na biso mingi ezalaki ya kokufa biso toye wana mpo tomeka kosembola tolanda idéologie ya mokonzi ya mboka tozali bien na mission misato mpona sikoyo mission ya liboso ezali mpona to facilite mpo tokende na maponami ya kopona bakonseiller oyo bakodirige bureau définitif na baburgumestre na baburgumestre adjoint mission na biso ya liboso ya mibale ezali tokosala eloko babengi na français reglement d'ordre intérieur
Yamisato et Zalini, qu'on a validé, va mandat la mission. On a un moment, mission au Bissot Zalinango, Yango Misato. L'engue va connu Bissot à Wapé, Dozalina, Litomba Oyo, Doko Lakisabamona, Mibumitano, Oba Pessimiso. Tu es à Poto Sala Plagité. Na komina ngale mezaki ya kukufa ya kubeba makasi tozalia tozalima tozala ba politologue tozala ba juriste tozala ba ingénieur et puis ndoto yawa ezali pa matenza me mutalingi tozala awa poto tombola komina biso na we bebaki tokoluka to bongisa ba ope ba banayi kubongisa yango tokoluka su to bonga po ekomamala lokole ya Congo dakisa ya mbongwana. Le 16 février 1992, le 16 février 2024, et salut les lomi bun, tout comme ça, ton ami balé topé 32 ans. Outaba Christo batambola kanengba mokonze Kinshasa pe bamboka isusu ekolo Congo démocratique na ileko ya Zaïre. Natina kosenga bofungoli ya conférence nationale souveraine topé CNS na bokuse. Oyo ezalaki kokambama na bureau provisoire ya Kondo Monseigneur Laurent Musengo Pasinya. Bosimbe ete moto oyo akangaka conférence nationale souveraine yango ezalaki bongo Kondo Jean de Dieu Nguze Karibona ezalaki bongo premier ministre Kondo Maréchal Mobutu Sese Seko na ileko wana ete alobaka na mongongo makasi na nzela ya bitando ike. Topé na lopoto, je ferme la conférence nationale souveraine avec force. Namaloba Kondo Jean de Dieu Nguze Karibona, bande kwa société civile et longo na baye politique ba sous opposition ba kwa kotika maloba ngo ko le kaloko mai na mukongo libatate. Ndé mukolo wana ya eyenga ya le 16 février 1900. Nonande ezalaki mukolo oyo sima ya misa ya eyamba katoliko ba bimisaki bato na balabala ngo ba mukonze Kinshasa. Na tina ya kosenga na mbula matari afungwa na lombango conférence nationale souveraine oyo ezalaki ete Kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba abima premier ministre le 15 août 1992 na palais du peuple. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Botamboli ya bakambi ya société civile Ngumba Bukavu mokolomo ya jeudi 15 février 2024 bozalaki na litomba linene pona bana mboka baye kotalisa lisungi tope soutien na bango epai ya mampinga ekolo Congo démocratique baye bazwami kuna na monyelo mwa ekolo pona kotelemela batomboki ya M23 baye bazali kozangisa kimia na bana mboka netuka ya Nord Kivu bosengel koyebate na nzela botamboli bwango bandeko baye ya société civile batalisa ki kotungisa mana bango na o etali kimia tope silon na ngambo ya communauté internationale kolanisama na makambo maso ya mabe maye mazali kosalema omonyele mwa ekolo epai ya batomboki ya M23 na lisungi ekolo Rwanda epai susu boyebate botamboli bwango bobandaki na place Mulamba kino na gouvernorat ya province koleka na rond-point Munzirwa epai wapi bana mboka baye batangaki mokanda tope memorandum ya kosenga na tata mokonzi ekolo kolongwa ya ekolo Congo démocratique tope retrait na yango na kati ya lisanga EAC pe lisusu kokangema ba frontière kati n'école au Congo démocratique école Rwanda pe école Uganda nangambo mosusu bwebate bandeko ya société civile ya Sud Kivu bakobaki na kosenga kokabwa na tope rupture na relation diplomatique na école aux États-Unis Grande-Bretagne France pe bikolo bisusu bie bizwami na kati ya Union européenne baye bazali kofunda makati na makambo maso ya mabe maye mazali kosalema omonyele mwa ekolo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Baimu kili balo bakatango yonso ete, nonane fujuru ezalaka ya moto. Kasi juru moko, ezalaka ya nsambe. Nzo kande maloba mango mkolo mwalelo eko kisami. Nabo ya mukambi ya wapulusu ya mo amba mwona mboka Freddy Lifenge. Asalisa ki buklaj moko na butu ya misala misato kumona potongo ya misala mine ya poso oto zalina yango. Na district ya ye ya mo amba, wapi abandaki koluka pona kukanga bakulu na o bazali kusala mobulu. Tope bazali kuzangisa batu kimia kubanda komini ya ngaba kinseso matete limete lemba. Kaka ndembi libi zali kulakisa na tina ya koluka kimia tope. Kope sa bayimbo kanzela ite bako kusala misala bango na kimia. Zo kande na buklaji yango bakangaki 163 personnes kakandengi bilibi zali kolakisa. Na boyeto landa ye moko mokambe ba polisi ya distrika mo amba mo na mboka Freddy Lifenge. Ndenge abeta ki lokole pe ko senga na bayimbo ka ete. Bako wako funda bakulu na banso bayi bazali kuzangi sa bayimbo ka kimia. Yo kandenga abeta ki lokole. Bilo zo mo na o ezapo na bino. Tolingi kimia eza na bakarte na bino. Moni lelo awa. Donc on appelle un innocent parce que vous allez vous faire sur la malamité. Naïbi a un innocent, Naïbi. Mais à votre tour, ma belle belle Bazali. Ton carrière est innocent pour la nuit parce que
ma précision te fait la vie à malam. Te fait tout petit bino, à ma tombe. Est-ce que ton petit gabino? Ton canapé bino, à ma tombe, à ma tombe là. Pour ton vérifier ma carabine. Voilà, et l'autre aussi, le loyer à moi. Bon, ma combina. Parce que aussi, bon, on est l'autre côté. Ton conseil, un abino, beaucoup péré la police ou abino. Police ou d'aller abino. Nous avons pris un bateau basé à l'innocence. Bateau basé à l'innocence. Gaï n'a pas dit qu'à Kabamoun, qu'on a mon côté, qu'on a coopéré dans ma côté. Vous avez dit que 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 vous avez Moi, je suis un peu de temps pour que message dans mon Vatican. Que désormais, tu es au Canada, tu es au Canada, tu es au Canada. Moi, il faut tout dénoncer. La bonté, Passe pe mawa ko mona makamba boizali ko sale matango nyoso na nguma mokonze Kinshasa longona na yo mwana mboka Freddy Lifenge musala ezala kaboye ya solo musala wa pulusu ezali ko batela ba imboka na biloko na bango musala na yo ekende liboso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.